Ba Congolais, Kagame alinga boma Tshisekedi. Kagame alinga boma Fachi, tonga tola na bona ne awa, tonga itoyo kaba sangwa mabe, na période ba fetyo yo, na yebite tonga to suka ndenge nini. Na yoki somo na makamu na yoki ya vice-premier ministre, vice-ministre de l'Absolu intérieur, na yoki somo na makambo oyo, porte-parole ya armée à lobby, na yoki somo na makambo oyo, porte-parole ya police nationale à lobby. Bakangi 5 Rwandais, bafana kana immeuble Interpol. Immeuble Interpol wana. Les deux immeubles wana. Banda 1997. Banani bafanda akuna bocha bache ma bien na makambo koloba. Banani bafanda kana immeuble wana, immeuble Oyo ya Royal ya immeuble Royal banani bafanda kakuna. Ba Rwandais bafanda ka ebele na immeuble Royal likolo ya alimentation SK wana. Beaucoup de Rwandais, mais ce n'est pas responsable, mais basan anda kouté na Congo. Toroloba, torobomba ti wapi. Immeuble Interpol, il faut dégager tout le monde. Je dis bien immeuble Interpol, il faut dégager tout le monde. Moutounyonso, à côté on a depuis 1997. Bazaki, oh, bato a un héros, bato a bodabo. Il faut dégager tout le monde. Dans le lobby bien, dans le lobby, il faut dégager tout le monde. Dans l'immeuble Interpol, dégager tout le monde. Dégager tout le monde. Et tu as la polele, dans l'immeuble Royal, et tu as la polele, au matin, tu as pu réfléchir à qui. Dégager tout le monde dans l'immeuble. Bah, Rwandais, bah, dans l'immeuble, wana, bah, sakra, man, man, il faut dégager tout le monde dans Banda Kounyo, surtout. Oh, les salons, la Royal d'Interpol, dégager tout le monde. Bakangis, boyo kanali solo pour nana kanda moko kusakana te bino pe bozo banga trop bolongo la kobanga et nazo yebisa bino ba Rwandais soki bo kadisi ke bo salaki na musée bo kusala ngo lisusu na Tshisekedi bo mikosi po Tshisekedi aye na lupemba mususu Tshisekedi chaque jour ba mama ba sambela. Na kutane jour wana na ba groupe ba mama moko ba danzela ba le Zakari yebisa fati to sambela ka pona ye yebisa fati to sambela ka pona ye to nga to situka avant ba fete yawa to d'ici pona ba ngai oti le 15 comme ça to komi na matanga le 15 ya Tshisekedi le 16 ya musée le 17 ya Lumumba bakangi ba officier na mikolezo ya. On va arrêter les généraux. Il y a des généraux qui sont impliqués, des officiers supérieurs et des officiers généraux. On va les arrêter. On va les arrêter. Président Abisso, oyo toye maman na bango. Oto ke nako funda ye en cas de. Oto ye bakoko na ye. Oto ye bike basoka matanga boye. Toye bike babali saka boye. Bakuni saka boye. Yende wana Félix Antoine Tshisekedi balingaki baboma. Bandeko. O bayebi kimpokote me kimpolo. Soko zokene maluku. Oleki maluku zokene menkao. Ngomba moko ya munene na ba Rwandais basombi yango 50 hectares. Na kombo ya ONG po basala bilanga. Me soko za likolo ngomba wana. Ozomona aéroport ya Njili, piste aéroport ya Njili, ozomona Kibomango, ozomona Kanchachi. Bakangi muto yo Rwandais wana za kofanda na immeuble Interpol na appartement numéro 25 na boulevard. Aza kofanda na batuda colonel moko na ka na école Trans. Oyo koma le école la base logistique nga na bien na kombo ya école Trans. Bakangi pe colonel moko na soko bomba Rwandais baya wa soufta sima ya ONG. Il faut dégager tous les Rwandais qui sont dans les ONG
na moko mi balé ba kosi ke bazaba na njili ba pesina kombo ya venir lukuta bakangi bango kinwa za la vigilant colonel monamputa lobi yango chef de quartier chef d'avenue na sengi na ba jeune ba lobi te ke bobo mabotumba te jeune nyo surtout vigilance na balabala elongyo boyebite Muto boyebite, mwasi mobali mukolo koko mwana. Muto boyebite na venu, muto boyebite na lupangu. Bo signale na police, bo signale na commune, bo signale chef de rue. Rwanda kote lina banda bitumba, bakangi 10 na Congo Central. Na kosa la mulaite po ife, mani leza makasi. Mena kolo baboye. Nazo senga na président Kabila. Président Kabila. Ngai Zakari babaswe. Yondo zongi sanga na Congo. Na 2005. Na mbongo na yo ya poche. Pona musala o na salate. Ya ko travailler na communication kuna to ya boyeboye na bunda na sali ngala facile. Président Kabila zala clair. Président Kabila zala clair. Na sengi na président Kabila zala clair. Na ko loba trotte. Président Kabila zala clair na biso ba congolais. Zala clair. Na ba patriote nyoso. Ngai Zakari ba baswe, mtu na lobby, président Kabila zala clair na biso. Merci beaucoup. Na kozonga mbala sima.